ma vie. Ton amour, ta puissance, ta présence dans ma vie. Ton amour n'a pas changé, ton amour n'a pas changé, ta présence dans ma vie. Gloire soit rendue à Dieu, na pamboli nzambe, na bénir nzambe, pona tina na mokolo na lelo, na pesi kombo na kolo lokumu, pona tina na rencontre na biso, ya mokolo na lelo, na esika na libondeli. Bien aimé dans le Seigneur, je pense que tu as déjà na 10e jour na biso, ya jeûne, pe ya prière depuis to bandaki yango, na mois de septembre. Le lenge tolobaki, le lenge zali koba ko salema, tolobaki était le mois de septembre, zali mois otoli koba ko prier, zali mois otoli koba ko jeûner na thème oyo la compassion de Dieu. La compassion de Dieu na katikati na thème oyo bien aimé depuis to bandaki, toli koba ko bonde la koluka elongi na nzambe, likolo na bomwe na biso koluka compassion na nzambe na kati na bavi na biso, na nyo surtout ya biso. Nazo pambola nzambe c'est parce que azo sala ya minene nzamba zali koba ko sunga biso, nzamba li koba ko assister biso na oyo nyo surtout tozali koyeba na kobondela to koluka epai na ekolo apambolama na bénir nzambe pour la présence na yo wana tango ozali koyeba kokota na culte ya lelo bien aimé kobosana te ko aimer kobosana te ko kabola ko partager pour na bandeko mosusu bazali mosika na biso bazwa pe connaissance ya makambo toli koyeba na kosala to bondeli nzambe. L'Éternel des armées aux ankolo na nyonso aux ankolo na bomoi aux ankolo na nguya. Papa Nankembo, merci pour nos ozeli ko sala na bomo na biso. Merci pour nos ozeli ko accomplir Seigneur depuis to bandaki libondeli oyo pe bokomi na biso na 10e jour. Seigneur, merci pour nos témoignages, merci pour nos loboko na yo. Oyo eza manifeste l'agneau de Dieu. Merci pour la compassion na yo likolo na bomo na biso. Oui papa, compassion na yo. Ezali ko ba komi monisama pe compassion na yo ezali ko ba ko sala minene na katikati na bavi na biso. Raison pour laquelle na pourquoi na lelo lisusu toye na kosenga yo merci na ko bénir yo na ko tombola bonzambe na yo na ko kumisa yo pona oyo zali pe ona oyo zali ko ba ko accomplir na katikati na biso. Molio mo santu merci pour la présence na yo na culte ya lelo, merci pour la présence na yo na mayanga ni ya lelo to pambolio to biete soit contrôle ya nyonso. Étiquer, corriger, instruire biso na oyo sengeli pona tina na makambo na to pambolo to bio zanzambe. Gloire soit à Dieu. Bien aimé dans le Seigneur, il y a de cela 10 jours déjà, 10e jour ezayango oyo pona tina na message oyo pona jeûne pe pona tina na prière. Je sais que l'Éternel azana makambo minene na kosala na katikati na bomo na biso. La ligne na partager thème moko eza vraiment ya mutuya mingi na pokwa na lelo. Oyo na lobi était la compassion, le fruit de l'amour. La compassion est le fruit de l'amour. Bien aimé, amour ezali comme ma compassion. Amour ekoki na kobota to ekobotaka compassion. Et donc on dit na katikati na likambo oyo. Nenga loba ete moto nyonso tu oyo azana bolingo na nzambe. Moto nyonso tu oyo alingi nzambe. Moto nyonso tu azali kolakisa amour na mosala na nzambe. Moto nyonso tu oyo aza zélé na mosala na nzambe. Et loko koko landa ye eza seulement compassion na nzambe. Compassion na nzambe ekoya na katikati na vie ya moto wana tango noso moto wana kokuta na katikati na détresse tango noso moto wana kokuta na katikati na ba problème compassion na nzambe ekoyeba na kolanda ye. La lingi na tanga portion moko ya écriture na Biblia tout monde a lolenge nini moto abipese ke pa na nzambe tout monde a lolenge nini moto alinga ki nzambe tout monde a lolenge nini moto asala ki effort enfin que mosala na nzambe tambo lolenge na malamu pe tango ya kutani na likama nzambe aye pona tina na bolingo na ye nzambe amimonisi pona tina na bolingo na ye nzambe akangoli moto wana pe asikoli moto wana. Tuzali bongo na livre ya 2 Chroniques, tolikotanga 29e chapitre, il y a livre, il y a 2 Chroniques, nalikotanga yango bien aimé. Bible dit Ézéchias devient roi à l'âge de 25 ans et il régna 29 ans à Jérusalem. Sa mère s'appela Abijah, fille de Zacharie. Il fit ce qui est droit aux yeux de l'Éternel, entièrement comme avait fait David son père.
La première année de son règne, au premier mois, il ouvrit les portes de la maison de l'Éternel et il les répara. Il fit venir le sacrificateur et les Lévites qu'il assembla dans la place orientale. Et il leur dit, écoutez-moi, Lévites, maintenant sanctifiez-vous, sanctifiez la maison de l'Éternel, le Dieu de vos pères, et mettez ce qui est impur hors du sanctuaire, car nos pères ont péché. Ils ont fait ce qui est mal aux yeux de l'Éternel, notre Dieu. Ils l'ont abandonné. Ils ont détourné leur regard du tabernacle de l'Éternel et lui ont tourné les dos. Ils ont même fermé les portes du portique et éteint le lampe. Ils n'ont offert au Dieu d'Israël ni parfum, ni holocauste dans le sanctuaire. Dans le Bible, roi Oyo, na comme Ezekias ayaki kokoma mokonzi na katikati na Juda. Tant que mokonzi bien aimé, azui ki mokonzi na ye na âge ya 25 ans, peut a régné pendant 29 ans na katikati na Jérusalem. Mais tangu aye akute ki mosala na Nzambe, ezalaki totalement ya kokufa. Akute ki ba porte ya tempelo eza ya kokangama. Amoni te mosala na Nzambe ezeko tambola lisusu ata mokete. Ba Lévite batiki mosala na Nzambe, ba sacrificateur batiki mosala na Nzambe, moto na moto akena nzela na ye. C'est parce que temple ezeko tambola sous l'engin ezeko tambola te et loko monde ezeko na katikati na temple te, batu ezeko na katikati na temple te et le mosala na Nzambe ezalaki abandonné. Et na suite na yango Nzambe asepela kite kanda eyaki ekitaki na katikati na libota na bana na bato. Mais roi oyo tango aye malgré son âge aye bibelobi azalaki droit puis azalaki intègre liboso na Nzambe. Et loko liboso ko sala ezali italubi te no ba porte ya temple il faut fongwama. Mosala na Nzambe sengeli ezonga ndenge ezalelaki. Encourager ba Lévite, encourager ba sacrificateur, bien aimé ba longoli salité nyoso tout, ba longoli suire nyoso tout à réparer ba porte ya église. Et église ya temple ezongi ko marcher le lenge Nzambe alingaki ezalela. Tala amour oyo roi oyo azalaki na yango na mosala na Nzambe. Tala zel nini oyo ndeko azalaki na yango na mosala na Nzambe. Bien aimé moto oyo azazele na mosala na Nzambe, moto wana kokina kozanga komona compassion na Nzambe te. Moto oyo alingi Nzambe, moto wana kozanga komona compassion na Nzambe te. Ako se retrouver na katikati na ba problème, oko se retrouver na katikati na ba difficulté, compassion na Nzambe ekoya wana pona koyeba komi monisama na bomo ina yo. Bien aimé ba élément oyo eza très important. Toye bato sosola que intégrité na biso et pas na Nzambe ezo benga compassion na Nzambe, droiture na biso et pas na Nzambe ezeli ko benga compassion na Nzambe et l'amour en soi ezeli ko ba ko englober makambo so ni koloba awa l'intégrité na ye, amour na ye, droiture na ye yango esalaki ete mosala na Nzambe ezonga na lolenge yango esengeli. Yoka instruction azopesa na ba Lévite, yoka instruction azopesa na ba sacrificateur pona kotalisa kilo nini azalaki na yango, souci nini azalaki na yango na mosala na Nzambe. Azolo bala bango alobi bango bi maintenant sanctifiez-vous, sanctifiez la maison de l'Éternel, le Dieu de vos pères et mettez ce qui est impur hors du sanctuaire. Yoka azolo bala bango alobi bo sanctifier bino moko, bo se sanctifier, bo sanctifier ndako na Nzambe o ezali banda ya Nzambe na volonté na Nzambe, bo tiango ni banda na nkolo. Bien aimé, il a fait de tout son mieux à Luka sala ete mosala na Nzambe ezwa esika mosala Nzambe ezonga na lolenge yango esengelaki. Bien aimé, mu makambo ya salaki esepesaki Nzambe, intégrité na ye, droiture na ye, amour na ye esepesaki Nzambe. Mais maintenant eloko nini ko salema na vie ya roi oyo. Na katikati na vie ya roi oyo Bible ezotalisa biso et komaki na tango oyo roi oyo akomaki malade. Et tango akomi malade na katikati na maladie na ye instruction eyelaki ye Nzambe azali ko ba kotinda mosai na ye aya komema message et pas ya roi oyo kotalisa ye nini ezalaki fitir na ye. Tozotanga makomi na Nzambe fongola Biblia na yo na livre ya Deux Rois bien-aimés dans le Seigneur. Deux Rois toli kotanga 20e chapitre ya livre ya Deux Rois totala makambo nini oyo Biblia ezoba na biso. Deux Rois nazotanga 20e chapitre à partir du 1er verset tina 7e verset. Bible dit en ces temps-là Ézéchias fut malade à la mort. Le prophète Ésaïe fils d'Amoz vint auprès de lui et lui dit ainsi parle l'Éternel, donne tes ordres à ta maison car tu vas mourir et tu ne vivras plus.
Ézéchias tourna son visage contre le mur et fit cette prière à l'Éternel. Ô Éternel, souviens-toi que je marchais devant ta face avec fidélité et intégrité de cœur, et que j'ai fait ce qui est bien à tes yeux. Et Ézéchias répandit d'abondantes larmes. Ésaïe qui était sorti, n'était pas encore dans la cour du milieu, lorsque la parole de l'Éternel lui fut adressée en ce mot. Retourne et dis à Ézéchias, fils, chef de mon peuple, ainsi parle l'Éternel, le Dieu de David et ton père. J'ai entendu ta prière, j'ai vu tes larmes. Voici, je te guérirai le 3e jour. Tu monteras à la maison de l'Éternel. J'ajouterai à tes jours 15 ans. Je te délivrerai toi et cette ville de la main du roi d'Assyrie. Je protégerai cette ville à cause de moi et à cause de David, mon serviteur. Toujours comprendre ma camille que Salema. Ézéchias a commis malade. Nzambe a tindi prophète Esaïe. Alors, il a commis Ézéchias a fait sa ordre nanda kunaye pour être yazali koyeba kokufa. Message wana comme pas ya roi tango ki message wana bibelobi a baloli motuna na mir abani na kolela. Yoka prière na ye. Alors, Nzambe banana ko se rappeler nanga. Nazalaki intègre. Nazalaki juste. Na tamboki na droiture liboso na yo. Bibebi tango Nzambe a yoki message oyo. Esaïe oya pesi ki message baluka ba ko keni na bibini bana rupango na ruate Nzamba yebisa bizonga keni ko yebisa chef ya peuple na ngai keni ko yebisa ye loba na yeke na yoki libondeli na yo na ko guérir yo et puis na ko yeba ko bakiselo 15 ans dikolo. Vous voyez comment est-ce que l'Éternel agit à cause de intégrité, à cause de droiture, à cause de amour ya roi Ézéchias. Nzambe aiko kutana na ye compassion na Nzambe eye likolo na bomo na ye raison pour laquelle na mutuna na mutuna lelo na zolo baboye amour na yo envers l'Éternel. Amour wana ezali comme ma compassion ya Nzambe na katikati na bomo na yo. Bien aimé soki ko linga Nzambe na motema na mobimba tango yoko koma na dans le besoin, le Seigneur sera là. Mawana yeko ya ko se manifester na kati ya vie na yo, ko se manifester na katikati na bomo na yo. Bien aimé na tanga passage mususu na livre ya Psaume. Na kotanga passage mususu na livre ya Psaume, totala makamonini oyo amour na biso envers Nzambe ekosalaka. Amour na biso kolinga Nzambe na kati ya motema na biso, compassion na Nzambe ekozala wana pona tina na yo, pe pona tina na ngai. Nazotanga Bible aimé dans le Seigneur, Biblia na livre ya Psaume. Tozotanga Psaume 91. Psaume 91, alléluia. Psaume 91, na Psaume 91 bien aimé dans le Seigneur, tu as dit bongo na 14e verset jusqu'au 16e verset. Ma combien le Bible? Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Zambazolo balabi ponatina na amour na yo envers ye azali wana akoyeba ko délivrer yo. Akoyeba na ko protéger yo. Poyo oyebi ko mona ye. Toujours mona amour na biso ezo mema délivrance na katikati na bomo na biso. Nzamba zotala est-ce que mutu wana linga kangai akutene lelo na problème oyo alobi na ko délivrer ye. Alobi na ko kangola ye. Eza lolenge wana Nzamba lingi lolenge wana bien aimé dans le Seigneur. Alobi tango yoko benga ye pona tina na amour wana tango yoko benga ye akoyeba na ko répondre yo. Na katikati na komitungisa mana yo pona amour na yo envers ye ako délivrer yo, ako glorifier yo, oko benga ye akoyeba ko délivrer yo, akoyeba na ko glorifier yo, ako bakiselo mikolo ebele pe yo ko fanda na katikati na kimia. Amour na Nzambe ekosalaka de grandes choses na katikati na bomo na biso. Bolingo tozana ngo envers Nzambe ezali comme ma compassion na Nzambe na katikati na bomo na biso. Bien aimé to komi na sika na libondeli banana ko aimer toujours, banana ko partager message oyo peut-être na moto aza mosika ayoka aza na biso na katikati na libondeli. Toke na ko bondela Nzambe. Ozo senga Nzambe merci pona maloba na ye na mokolo ya lelo. Kini na ko senga Nzambe merci. Po ete Nzamba za Nzambe na bomoy. Kini na ko senga Nzambe merci. Banana ko exalter pona message
ya lelo banana ko exalter na butu ya lelo pour na opportunité ya pesi biso tozala na présence na ye bien-aimé nzamba bongisi biso mois ya septembre toke na koluka compassion na ye eza hasard te bien-aimé dans le Seigneur eza hasard te kene na kosenga nzambe merci banana ko exalter nzambe banana ko bénir ye banana ko pesa lokumu banana ko senga ye merci pour na compassion na ye likolo bomo na yo kene na kosenga ye merci pour na compassion na ye likolo vi na yo kene na kosenga ye merci pour na compassion na ye na katianda ko na yo bien-aimé bondela nzambe pa ino sozwami yo tozo bondela nzambe koza la spectateur te bien-aimé dans le Seigneur yo kota na libondeli po to soko koti na libondeli nzamba ko sala makama minene na katia vi na yo nzamba ko sala makama minene na famille na yo nzamba ko sala makama minene na kati na yo kene na ko senga nzambe merci pour na compassion na ye likolo vi na yo nzambe ya mawa nzambe ya bolingo nzambe ya mawa tozo bondela nzambe ozo tombola mongongo na yo likambo na yo oyebi yango likambo na yo oyebi yango Ezekias ce jour wana akomaki malade tango akomi malade message ye ke yozo kufa abaluka ke la balu longe pa na nzambe abali na kolela nzambe lobi nzambe tala misala nanga nzambe tala compassion nanga tala amour nanga envers yo tala lolenge nini ngala se comportaki liboso na yo bien-aimé bondela nzambe ozo benga compassion na nzambe na vie na yo banana ko benga compassion na nzambe na bomoi na yo epai oyo tungisami epai oyo onyokwami epai oyo souci elati yo epai oyo blessure intérieure elati yo banana ko senga compassion na nzambe eya na kacha bomoi na yo compassion na nzambe se manifester na kacha vie na yo nzambo ya benga nzambe ya mawa nzambe wana yo kayo mawa nzambe wana yo kayo mawa bien-aimé bondela uzo bondela nzambe wana yo kayo mawa maladi nini oyo telemela yo maladi nini oyo ezotungisa yo maladi nini babengi incurable oyo ezana kacha bomoi na yo maladi wana ba docteur balobi suka na ngweza bobele kufa bien-aimé Ezekias alukaki nzambe alukaki compassion na nzambe yaki banana ko bondela nzambe na bokono nyonso oyo ezana kati na yo maladi nyonso oyo elati yo maladi nyonso oyo ezotungisa yo bien-aimé kotala kombo na yango te kotala grandeur na yango te kotala pe nombre ya bato te oyo yango ezoboma kotala makambo wana te tourne miso na yo epai na nkolo Yesu na butu ya lelo tourne miso na yo epai na nkolo Yesu na butu ya lelo epai nyonso yo tutisami epai nyonso bomo ezotungisama benga compassion na nzambe ozo benga compassion na nzambe likolo na maladi wana ozo benga compassion na nzambe eya ezwa esika na kati ya vi na yo bien-aimé tozo bondela nzambe benga compassion na nzambe emimonisama soki eza maladi ya libota balobi libota mobimba bakobelaka maladi wana libota mobimba bango so bakobela ka maladi wana ozobenga compassion na nzambe ozobenga compassion na nzambe eya likolo ya famille eya likolo ya libota compassion na nzambe emimonisama na libota mobimba maladi wana quelque soit source da yango bien-aimé kolo zana makoki ya koyeba kolongola yango kolo zana makoki ya koyeba na ko effacer yango benga compassion na nzambe benga compassion na nzambe na famille na yo maladi wela talibota babengi yango maladi héréditaire mama kufaki na cancer bana pe bazozwa cancer na katikati ya bomo ina bango ozobondela nzambe eza nzambe tenkolo ndeko nanga bondela nzambe maladi wana oyo ekangaki mama maladi wana oyo ebomaki koko yango wana maladi wana ezolanda yo bondela mawa na nzambe eya likolo ya vi na yo bondela mawa na nzambe ezwa esika likolo ya bomo ina yo maladi nyonso oyo babengi héréditaire oyo eza na libota maladi nyonso oyo ozwi yango na balekaki liboso na yo ozobelela mawa na nzambe ya likolo ya vi na yo mawa na nzambe se révélé na kati na libota maladi wana bien-aimé oyo ezwa condamnation maladi wana ye suite na condamnation oyo eza na kati ya libota ozobelela mawa na nzambe ezwa esika likolo na condamnation nyonso oyo eza na bomoi na yo condamnation nyonso oyo eza na vi na yo condamnation nyonso oyo ekutani na makila oyo yo bimela baloba na libota wana bango nyonso bakokufa na maladi oyo ekoboma bana basi nyonso ekoboma mibali nyonso belela mawa na nzambe benga compassion na nzambe ozobelela compassion na nzambe ozobenga compassion na nzambe eya
na bomo na yo eya na famille na yo eya na libota na yo bango no so babela ka malade ya liboma bana mibali nyoso babela ka yango bien aimé kene na kobondela uzobondela compassion na Nzambe uzobenga compassion na Nzambe uzobenga compassion na Nzambe kene na kobondela Nzambe bien aimé makila nyoso oya famille makila oya yo oyo ba sacrifier oyo bimambeka baloba ba botami na kati ya libota wana bango no so bazana makila moko makila na bango to sacrifier yango comme réponse le kola makila ba sacrifier bango nyoso bako subir même sort bango nyoso bako vivre même maladie wana kokota na kati na bango e kotambola na bango e balobi diabète eza ya famille mobimba bango na famille wana baza ba diabétique po ete makila na bango eza makila ya sa o ba sacrifier keni na kobondela Nzambe uzobe la compassion na Nzambe likolo na sacrifice nyoso o l'ennemi amema na bomoi na yo bien aimé kena kobondela compassion na Nzambe kena kobondela compassion na Nzambe ezwa esika likolo na mibeko likolo na ba loi oyo ba établissa na kati ya libota ete bino nyoso bo vivre maladie wana ezala para vina bino ezala para bomoi na bino bondela bien aimé benga compassion na Nzambe benga compassion na Nzambe que le Seigneur de gloire se révèle que le Seigneur de gloire amimoni sama Nzambe na bomoi ya mimoni sama Nzambe na nguya mimoni sama benga compassion na Nzambe bien aimé zobondela Nzambe maladie wana oyo tungisaka bomoi na yo oyo tungisaka vie na yo eza maladie moko satanique pe diabolique eza maladie moko oyo ba démon baza se ba derrière yango ba sorcier baza derrière yango force ya ténèbres eza derrière yango na yo moko bien aimé okoki eloko te na yo moko kokoki eloko te benga compassion na Nzambe Nzamba kota bitumba wana Nzamba longola ba force nyonso ba pouvoir nyonso oyo ezosala ete maladie wana edemere na vie na yo maladie wana edemere na libota na yo kende na kobondela Nzambe ozobondela nkolo ozobondela Yahweh na butwa lelo bien aimé compassion na Nzambe emimoni sama compassion na Nzambe ezwa esika na butwa lelo na kati ya vie na yo oyo noso molili ba force noso ténébré ba force noso satanique oyo ezako agir oyo ezosala ete maladie etikala maladie eumela oyo ezosala ete libota esouffrir bien aimé ozokende bondela Nzambe na kombo na Yesu Masia benga compassion na Nzambe zwa esika ba arme nyonso ya molili ya ténèbres et ya moto ba force nyonso oyo eza na sima oyo ezomenace vie oyo ezomenace famille oyo ezomenace libota oyo emema condamnation compassion na Nzambe ya mawa na Nzambe ya kolo ayoka mawa bien aimé nalingi tobondela na butwa lelo nani oyo akotaki bonganga nani oyo akende kosala idolatrie nani oyo abungaki na présence na Nzambe nani oyo abungaki liboso na Nzambe kana na Nzambe ya ekita na kati ya libota kana na Nzambe ya ekita na kati ya famille moto moko pete azwaki likanisi ete azonge epai na Nzambe mpona koluka mawa na Nzambe mpona koluka miséricorde na Nzambe bien aimé opportunité pesameli yo na butu ya lelo opportunité pesa melio ozonge epai na Nzambe obana na kobenga mawa na Nzambe na bomoi na yo obenga mawa na Nzambe na libota obenga mawa na Nzambe na famille oyo nyonso tu ezali malédiction héréditaire oyo ememi libota oyo ememi punition na kati ya libota bien aimé oyo nyonso tu ezali malédiction générationnelle na kati ya libota na yo makomi elobi à tous ceux qui l'ont réussi et à tous ceux qui croient son nom apesi bango bokonzi ya kobenga mabana na Nzambe makomi ezoloba kolo azo maudire troisième pe quatrième génération ya ba balingi ete pe azali ko bénir ba génération ya ba balingi ye na moto oyo azongi epai na Nzambe moto wana azana makoki ya kokata cycle ya maladie ya kokata cycle ya malédiction ya kokata cycle no surtout ya ennemi na libota tona bomoi na ye benga compassion na Nzambe na mokolo alelo benga compassion na Nzambe ozobe la compassion na Nzambe likolo na punition nyonso héréditaire punition nyonso ancestrale punition nyonso oyo ezwi esika na kati ya famille oyo ezwi esika na kati ya libota bien aimé ozobondela Nzambe moto moko azomituna alobi mpona nini vi na nga eza boye mpona nini nga na bandeko na nga différence ezali te Nzambe oza wapi bien aimé compassion na Nzambe eza wana benga compassion na Nzambe na vi na
yo na mokolo alelo ozobenga compassion na nzambe ozobela compassion na nzambe ozobenga compassion na nzambe ezala manifeste compassion na nzambe emimonisama na vie na yo na bomoi na yo na libota na yo na bana na yo bien-aimé bondela ezala mama moko azomitungisama alobi bana na ngai vio nazo vivre nazo mona yango epai ya bana na ngai pe lokola ya basi to ya mibali bien-aimé bana na kobondela nzambe mama wana lobi mama na zolo babi bomoi nanga eza bomoi oyo etungisami na basi pe mibali ya butu bana na ngai pe bali komone loko moko benga compassion na nzambe na butu ya lelo ya wakangola bana na yo ya wakangola libota na yo akangola ndako na yo benga compassion na nzambe ozobelela compassion na nzambe ozobenga compassion na nzambe ozobelela compassion na nzambe pona tina na bomoi na yo pona tina na bana na yo pona tina na partenaire na yo pona tina na ndako na yo ozobondela ndeko moko azoloba na viva na ndako oyo ezalaki bitumba na bitumba papa na mama kobundaka ntango nyonso ngai mpe libala na kota kimi ezali te bitumba na bitumba makambo euti wapi bien-aimé ezotrouve origine yango na source na yo ezotrouve origine yango na source na yo banda na kobondela ozobenga compassion na nzambe eya likolo ya vi na yo compassion na nzambe emimonisama na ndako na yo compassion na nzambe emema kimia na kati ya vi na yo emema kimia na bomoi na yo ndeko moko azomituna na butu alelo alobi kimi ekouta wapi na bomoi nanga na komonisa ngai esengo na vi nanga ozobondela nzambe bien-aimé ozobondela nzambe banda na kosopose na baforce nyonso oyo eza derrière yo baforce nyonso oyo elingi yo vivre la paix de Dieu te banda na kosopose likolo na baforce wana na kombo na Yesu Masiya bien-aimé ozobondela nzambe armée satanique nyonso armée diabolique nyonso oyo etelemela bomoi na yo oyo etelemela vi na yo oyo ezotelemela yo ebanda na kokweya na kombo na Yesu Masiya au nom puissant et glorieux de Jésus ozobenga compassion na nzambe kolatinda ba ange na ye kolatinda armée na ye mapinga na lole kita mapinga na lole bunda bitumba na yo benga compassion na nzambe na kati ya vi na yo benga compassion na nzambe ozobenga compassion na nzambe bien-aimé dans le Seigneur benga compassion na nzambe nzamba mimoni sama nzamba kota likambo na yo nzamba kota na ndako na yo loboko na nzambe emimoni sama loboko na nzambe esembolama na kati ya vi na yo ozobenga compassion na nzambe ozobondela nzambe na mokolo na lelo na butu ya lelo ozoloba na nkolo kokanga matoi na yo te kokanga maboko na yo te kofanda kimia te kolokota likambo nanga kota dossier nanga bunda bitumba nanga bien-aimé pondela bitumba wana soko bengi nzambe te soko bengi nkolo te compassion na nzambe mimonisama te okolonga te ozobondela nzambe ya wasembola loboko na ye pona mawa na ye nzambe ayoka yo pona mawa na ye nzambe arepondre yo pona mawa na ye kolakota bitumba na yo pona mawa na ye banda na kobondela David azoloba na nkolo albi badiversaire na ngai baza ebele baleki ngai mpe na nombre koloyaka bien-aimé pondela benga compassion na nzambe ozobenga compassion na nzambe maladie wana elibere yo maladie wana etika yo condition wana oyo ezotungisa bomoi na yo oyo etelema na vi na yo elibere yo na kombo na Yesu Masiya etika yo au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé bondela nous servons un Dieu oyo aza compatissant nzambo ya linga yo ute bandeli ya mokele nzambo ya benga yo nzambo ya pona yo azoloba na kopimela moto moko te oyaza obéissant liboso nanga moto nyonso oyaza obéissant liboso nanga na kopimela eloko te bien-aimé ozobondela nzambe nazobondela nzambe mosali na nzambe wana azoloba mpona nini nga na kosalelaka nzambe situation nanga ezochange te mosali wana azoloba mpona nini maladi oyo etelemeli bomoi nanga bien ke nazoservir nzambe bien-aimé bondela benga compassion na nzambe na kati ya santé na yo benga compassion na nzambe benga compassion na nzambe
Nzambe emimoni sama na bomo na yo to sengi Nzambe merci toujours bénir Nzambe toujours glorifier Nzambe toujours pèser le kumu pour na butu alelo toujours pèser le kumu pour na opportunité pour na faveur pour na grâce o accorda ki biso bien-aimé le 10e jour na biso 10e jour na biso bien-aimé dans le Seigneur pambola Nzambe senga Nzambe merci pour na 20 jours etikali liboso na biso 20 jours etikali Nzamba salama kama minene Nzamba salama kama kokamwa compassion na Nzambe ezwa esika na bomo na biso na bavi na biso na bandako na biso na nyonso tu ya biso to pamboli Nzambe l'Éternel des armées kolo pambola ma Yahweh bulisama. Père merci pour na oyo kokisi pe yo sali na kati na biso na pokwa na lelo to pamboli yo to lobi oza Nzambe elikia na biso miso na biso eza tourner vers yo pour te yonde ozali nyonso pour na tina na bomo na biso to pamboli yo to lobi oza bikamwa. Papa, le boko na yo se manifester. Le boko na yo père et ma compassion na yo. Na ma bota na biso, na bandako na biso, na nyoso tu ya biso. Pambola Nzambe, to bénir to bengi onkolo na bikama. Gloire soit à Dieu balinga mi pona tena na poko na lelo. Toko suka awa kobosa na te ko partager message oyo pona bandeko bazali mosika na biso bazwa connaissance na yango ko bakota na sika na ko bondela na bi ketango na biso ko bondela pena molai mingi te mais de toutes les façons yo za na tango ebele pona ko landa sous prière yango pe comme ba sujet oyo lingi par rapport à la situation oyo kuta na yango. Ezekias akuta na situation ya malade ezali komeme na kufa nde alukaki compassion na Nzambe na éviter domaine ni ya vie na yo oyo kutami na yango ozuka compassion na Nzambe na esika nini benga Nzambe luka Nzambe Nzamba kosala de grandes choses na katikati ya bomo na yo. Le message na biso ya butu alinga koloba ete compassion eza fruit ya amour na biso envers Dieu. Bien aimé so oza na bitida kolinga Nzambe te linga Nzambe so oza na bitida kosala mosala na Nzambe te pona kosepesa Nzambe sala mosala na Nzambe eza na bato mosusu compassion na Nzambe eye kaka c'est parce que akombolaka église alongolaka poussière compassion eye mpona tina na vie na ye aza moto peut-être asalaka te mosala na Nzambe ezwa nzela etambola compassion na Nzambe eye epai na ye ntango aluki compassion na Nzambe kolo apambolama kolo azwa lokumu na bandeko baliko ya kosangana biso toza na numéro 1 Philippe Lane na Tottenham pelekele Lula Seven Sisters toza na Leche Center wana to na Fitness Center oye wana chaque dimanche de 13h à 15h30 okuta biso wana toza na studio 1 ya likolo et le jeudi soki oye okuti biso toza juste na sima na réception na studio 4 toliko banda 18h30 na 20h30 yaka porte za kufungwama ndako na Nzambe ezali ndako na moto nyonso tu tokoyamba yo pe tokobondela ensemble tolingo loba isusu ete prière matinale na biso esi ebandaki déjà bien aimé soko branché na Facebook chaque matin le 5h donc de lundi jusqu'au vendredi okokuta biso na prière matinale yebisa bandeko mosusu oyo bamoni ki bakokota be prière matinale tozali chaque tongo à partir de 5h na Facebook na bandeko bazala bamboka mosusu yo luka oyeba tango nini eza tango na bino luka oyeba tango neza tango na bino pe zonga na l'air ya Angleterre to l'air ya Londres pour yokota na prière matinale kola pambola biso na bi bye bye na mokona lelo na lingi biso mingi totikala na bolingo na Nzambe Tu es mon Dieu.